Mbote mingi bandeko balandi émission Africa Lobby oyo za kopesa mabongo na ndeko na bino ngia kangungu émission za libongo na tina ya kolamisa bongo makanisi ya jeunesse africaine et puis congolaise en particulier de bongo bobo mesano to ya bakabongo ba kopesa bongo makanisi oyo kosala ete jeunesse africaine et congolaise et kokabongo kola mukande moko malelo to sibongo ko ya bongo moko ya ba spiritualiste na kati ya religion africaine oyo bazali bongo na gauche na biso nde to kopesa bango mbote ngunza nde bande ko balande senge na bino yango ngunza na biso akoka bongo to pe bino boye ba bongo ngunza bazali banani pe babenga bo banani pe boye ba bongo mosala na bango na kati ya religion africaine ngunza kombo pe bongo bande ko ba bongo bino matondo mingi kombo na biso ezali ngunza makadi songo ofandi na tena bilenge mvuka na biso ezali masina mesuru makepa ezala bala mwelo numéro 32 mbote mingi susu ngunza to pe susu mbote mingi susu bande ko boki bongo kombo ya ngunza na biso makabi moko ba grand spiritualiste na kati ya religion africaine bande ko lolo maso na biso mikolo bunakini bozali koyoka lisolo moko bangunza baye na ngo ya contentieux pe bongo bangunza bakomeli susu ba intellectuel africain mokanda bakomi la lettre des étudiants sur to bosani pendate ngunza tolingi toyeba contentieux oyo bazali kobeta kolandela bongo soki tozongi na prophétie oyo bino bangunza boya na ngo prophétie ya fumuki mbangu toyebi te bino batokomaki to pe eza pena oyo papa kimbangu atikaki na 44 bolobike to pe papa kimbangu alobaki na 16 ans kongo kozwa indépendance bongo to bandi kasi indépendance on tozwaki mais bino lelo boye susu ke note toza ba mindele bana nyongo na biso nyongwani ne tozwaki déjà indépendance botani se bongo bandeko eza pena nyongwani ma tondo mingi soki tozolobela compassion et tokomeli ba étudiant tokomeli pe ba dirigeant européen kolandana liboso te ya solo biso na Congo tozwa lipanda te tozwa lipanda te biso na Congo tozwa lipanda te wani zali mascara la salaka et bon le 30 juin le 30 juin ya solo so total tozwa lipanda te ne ba kosaka ba congolais soit disait que bazwi lipanda pote talanga ndakisa to kopesa tozwa lipanda et ya solo tozwi bon solo est-ce que solo biso ko tozwa bon solo te to yango to libike les am mascara ba salaki et soit disait que ba pesi biso lipanda ba pesi lipanda te raison o etindi te bangunza lelo ba komela bango ezale yango wana poete bakor auto Syria le 30 juin 1960 ezali bakor bisinanga les deux parties Belgique na Congo mais et ça les 11 ans après c'est ce sont côté na bango ba saboter na bango signature na bango or vrai accord ya biso ya kozwa makoki na biso les années 30 juin oyo ba Belgique ba saboter na bango yango ba violer na bango yango accord wana ba boakse yango or ça sur kokoso yango biso sur temps totali to lobité kolanda bilaka ya mfumuki mbangu alakaka était na 4e génération et que ko lekate ce qui comment mfumuki mbangu efandike kolandila ngope mukonzi wana ya 4e génération aza elenge et tombé malamu était ya solo na 4e génération le col aza elenge chance na yepe ni baku malamu pona ye et ko lekate 4e génération ce qui a longité or eza bitumba yepe na génération na ye mais à combien de suka mandat na il faut que de monter quelque part on peut s'imiter que a commis na suka ya mandat mais deux mandats un mandat deux mandats plutôt renouvelable une façon de bandi selon constitution article 70 de bandi bien a comme na suka mandat na mais masoli do beta exemple ni monde monter quelque part on peut mandat ya Kabila isilité nana chaki na musala pendant ce que lobby est-ce Kabila a quota na pouvoir na mbolani
mon ami bino à côté na pouvoir banda 2001 à côté na pouvoir si mailiwa etata na ye ya côté na pouvoir et le lot komi na mbula ni manda boni wana oh nyoso tu wana muta chaki na ikonga yemba zota la manda mais oya chaki yete batangi manda te oya chaki ye na ibonga yene muta ko bonga ye mais le kola ye alobi na te oui mais faut me le kola faut me alobi na te le kola alobi na te ene obakeno azoko ba musala na ye bangunza bino ba luka moto pela na mboka moto eko pela te na komba mfumuke bango mutazo nga pensa moto eza na église ya oh na mangomba mosusu bazoni nga pensa moto bangunza pona mfumuke bango moto na mboka gunza polimbisi ngeta peuple azoko souffrir tant que peuple azoko souffrir catholique na bonne foi na koluka bolama peuple cardinal alobité a telemi alors c'est ngeli to sauver peuple oyo azoko nyoka mikolo belé na deuxième république to nyoka mingi to yel susu ka le père aye abengani ye bon ba konti mom kiali o yel susu anyoko peuple azoko nyoka mais après une très longue durée il y a misère et souffrance cardinal alobité et c'est ngeli to sauver peuple ngwa a telemi et le monde a ba opposition pour être bakoluka bongo changement na kata mboka mais bino lesika bo kota bo landa catholique bo appuyer papa Mosengo na opposition mais bino boboyi et a bo koloba ke mutatia ki au moins que non bo koluka moto bo appuyer catholique papa matin de mengi ya ko yokana ngolandela motuna na bino catholique asala ka bolambu moko te na mboka biso banda kala même les gens catholiques à Ténémi, qui nous a zana mabonsa malamu. Te, bato bazola na catholique, bakufa ne misu, baza bavele. Bakufa misu, bazo mona, te pe bayo kote. Oui. Pote catholique banda kala, azana eloko moko te malamu catholique a sala même na boka oyo. Toko banda. Banda na période ya vitankanga. Ya vitankanga, azalaki mukonzi munene. A telema bundela mboka. Lokola kala période abundela mboka abundela mabele trahison banani catholique moto abomisa ya vitankanga yaki mpa vita ye atelemi kaka bato bakokanga nani bango ba catholique bakanika yaki mpa vita batumbi na moto catholique même Mosengo bayebi masolo wana bayebi histoire wana baza esika bakobomba biso te alors tolongoli yaki mpa vita aleki zwaka kambuta lumumba na kati ya mabomisa mbuta lumumba banana baboma msamba lumumba eza catholique lumumba akufa po na mwasi na ye akufa po na mwasi na ye alanda mwasi nende akufa lumumba akufa po na ekolo te matondo mingi na banzi soki otangi mbuta lumumba akufa po na ekolo te mais mbuta lumumba azo vibrer makasi partout même na bamboka ya biso ya Afrique awa bazo matambuta lumumba pe bazo ye ba valeur mbuta lumumba oyo biso atozino au moins soki elongi sala kapasi pote catholique tango diaboliser mbuta lumumba tina université pe avec otangisa bongo lolenge moko kaka likola na période pe kaka otozali bazo diaboliser Kabila mais soko ke na mangomba ya catholique bazo lobana ko na Kabila azo bomisa bato ebele bato bazo lia te bato bazo souffrir nyonso wana bato bazosala eza bango soko lingo yoka buzoba ya catholique na mangomba na bango ndenge bazo diaboliser mais or Kabila azana souci ya mboka oyo yango moni so to kitaka Kabila azana ye moko azana bato te même bato bazana ngambo na ye afandi na bango même bato oyo bazana opposition bango nyonso baliaka nzete moko. Donc catholique opposition na batumo ba pena kati ya groupe Kabila baliaka sani moko bakabila basani te baliaka sani moko pe batangi pe école moko mais ngunza batangi école moko ngunza bandeko balandi boki bongo ngunza makabi mitune te pana biso o bino botunaka de wana tuzo botuna bongo ngunza makabi toki bobeti masolo ya école catholique na ba université ngunza bomonte que quelque part bino bozo ko telemela
to ka pe mo ko telemela po to mo de to baki mukanda wana one o bino ba munza bakomi école catholique monique tozala na école te pona ko luka ke no ko former batu batongeli biso ba école bacheli biso ba option ba former le ba professeur to comme le ba professeur tina ba université le loyo to komi ko lo ba français to ko ba anglais ngayo na fandiawa na tangi yango pe nazali mwana o to tanga na école wana kasi ngunza ko tala ndenge yo koloba c'est comme si ko boya makambo ya école yango wana école o bangba ena ngo ezali malamu to pesa mabe matondo mingi ya kolanda na bosoto lobi ke na école catholique est formée de bazoba na chema ina mon côté école catholique est formée bazoba et formée batu mayele te soki batu mayele ba uta ki na école wana mboke ko tenga mi te pote mboke tenga mi lelo pote bazoba o ba formé bango ba zubi bonga mais banani ba formé bazoba wana bango ba mindele muto ba formé bazoba wana alors lokola ba maître na bango ba formé ba élève na bango ba élève lo pe ba ko ba maître bazo servir na mundele no na kata bazoba ya mundele kote mundela ko iko bongisa mboka oyo. Alors mon bisiko buzoba wana or buzoba wana siko ezuna mitu na bango eloko ne na malamu bato soit disant ba intellectuel o bazo sala mboka oyo mboka ezangi ba intellectuel pote intellectuel azaki éveillé mais tout le monde quand même ba intellectuel na biso ba to tangi na ba université ba to tangi na école o bino bozo ko boya wana ba ça éveillé tala lelo yo constitution tout le monde bazo ba tie mibeko ya mboka constitution tala lelo yo de to baki to comme le ba professeur o nesika mindele ba ko tangi sa biso mais biso moko to comme le ba professeur o ya ba biso mo ba to mwindo mundele ko taza bo tie ko to mundele ke o mundele azate biso moko biso na biso mais bino bozo ko boya kaka sikoy est-ce que bino ba ngunza bozo na école eloko moko pété boyeli biso eloko te bo mo te quelque part bozo ko boyo rouler biso na kata farine matondo mais école ya ba indo de vraie école ya fumukimba oyena mungu kongo okotanga école ya nengo mafuta izali kwa zotangisa ba indo donc comment soko tangi na bokoko lesiko ko bwana mais soko tangi pa na bango mais au moins tant aux autres bakoto keno ba étudiant ba tozana ba grand professeur mais to sala conférence en unité to zala na ba grand professeur ba kabe oyo bango moko ba yiko confirmer biso na bi bango moko ba yiko confirmer que no oui ya solo bino boza ba génie mais bino bolobi à l'université ya solo boza na raison biso ba professeur ya mindele ba yebisa bango to former ba subordonné yebisa ngana ngoso professeur ya inekin alobi ke no ba former ba subordonné yoke utanga na université or na lolenge oyo mundele a former ba subordonné na ye awa siko tango yo bimi mais pas mundele ozana o monde subordonné ngo siko eloko ni ngoko sala bozo créer ta eloko moko te jamais na université na biso surtout même ba supérieur awa ezana mutu moko te no étudiant moko abimi kuna ke a créer même eloko moko sungulu exact. Alors même le toke na ona école na bino o ezana ista et c'est ka bazo former ba technicien o ni so bazo bimi kuna ba ingénieur baza ba ingénieur mais ya fufu baza ba réparateur baza ba ingénieur baza ba réparateur tozana kunza pena bozo ko niye pena nanyo so mundele na bozo ko boya yeke no mundele ayena eloko ya malamu te na mboka na biso mutazo bomisa biso awa eza mundele moni na mundele ndi azali satan na mboka na biso pe nyoso alakisi biso eza kibondoki ezo simbate lokola eza bokibondoki pona biso tokobonga pe pona yango te soki to recourir na région africaine te oyo ko bomisa mboka oyo yango moni même mokonza mboka lokola azana kati ya région africaine azana esengo ke da solo soki mboka ko changer région africaine to changer mboka ke église catholique yango moni komba lelo église catholique ayena yango or na kata komba ya église catholique ayena yango akoshime po akoka eloko moko te pote ko landela eleko tozali eza eleko mfumu kimbaba oyo ezali ke Vatican akopesa ba injonction na mboka oyo te Vatican akopesa ba injonction na mboka oyo te bolimbisi bande ko balandi boloko kabongo ngunza makabi a touché le sous point
atiki catholique awa na Congo basimbi tina côté basimba raté donc bangunza balobi soki mwana soso avimbi tokeba c'est que maman na yava nasi bangunza nana batam na simana bino eza te kabila na sete ngunza non motaba yelo wana c'est le kola yali ayolinga manana esili yangwana bino bozo koloba boye po ya na minduki tangu ko ya ako défendre eza bongo te ngono eza bongo te peut-être ngunza te eza bongo te kabila o etene oto koti kasi tata na bango akufaki rapport eloko te musa kufela kina likambo nde yango biso ba religieux biso bangunza to zwi likambo na maboko lokol za fonga ya za ça donc bana za liboso yene mutazo tinda biso boloba tango ekoki donc mutana se fu ba eza tango na yo yesu te yesu akoki koloba eloko moko ya malunga awa aya kutu awa te oya satan bandeko balandi boyoki bongo bangunza kutomoni akomi tension komi dia komata bango balobi ke ndenge boyoki ote pa na bango muta pani na se kuna fumuki mbam toyebi te eza ya solo to pia lokuta etali kaka bango ngunza boniye nyoso ekola mundele beto tala lelo ngunza partout en Afrique ok en Afrique du Sud ok wapi en Afrique surtout Afrique noire et même tobimi libanda ya Afrique tokene ba Haïti tout ça tokoyoka kuna bazokolo baka na ba français pose musala faut le bana français soit na anglais et là on a sala faut sala soit na minoko wana soko sala minoko wana te okoza musala te munza yo nongoza wana bana oyo boti ba le baka français te ba kene na école wana te est-ce que basala la compagnie école na bino na botongi wana école on kuto emina nte kuna bodansa na minoko nini pe ba sa misala kutu wapi musani ba sa matondo soki lelo to kwa nié to lobete école catholique et formé bazoba parce français ya wana ebomi mboka oh mais français ya wana ebomi mboka anglais pe ya wana ebomi pe mboka omoni minoko na bino botangi eza minoko ya bapaya ekoki kosunga biso te na mboka oh soki tokemi na France esika bazoloba lokota yango esika eutaki tozoka France esika eutaki tozona Belgique te pour Belgique tango aye abombi na munoko na ye awa aye ko l'acception français or les appels munoko na bango te eza langue ya coopération mais tozongi na France bango moko ba français bazoba bazali mais soki bango moko ba français bazoba bazali baloba munoko ne français alors si ko baye ko tangisa biso français awa français pour na biso ekoki ko sala eloko moko ya malunga te pote français yango moni ke no tango ba étudiant ba matin à l'université ba boisi bango bokoko ete bokoko za bondoki bango pe lokola ba yebi français bazo titoyer biso na kati ya français pote français za monoko ya ko titoyer eza monoko ya botosité pa na biso mais biso na bokoko na koloba bino mais na français tozoloba yo moni donc ba titoyer biso yango donc ba yoyoiser donc ba titoyer ba BBC français yango po des amunoko ya buzoba o ezali keno e ko pesa mbuma moko ya malunga te na kati ya mboka biso et yango moni la plupart bango nyo so to lobby bazoloba monoko français est-ce que bazoyoka na kati ya français bazoyoka na moni ba dialogue à peine même wa premier dialogue et salami deuxième dialogue le 31 décembre et salami soki ba monoko wana te ba ne ba yoka te omoni lobby bien que non premier dialogue mais premier dialogue to lobby que non boso to zonga nanu le 30 juin na ba accord to signer le 30 juin nana viola ba accord wana eza bato bango bato français te mais surtout bengi bango mikana to komeli bango to tie makambo wana bozonga na mukolo yango to bonisa bazo sauter wana oyo ko bonisa mboka oyo bako le vrai bako oyo ko bonisa mboka oyo sika to kozela makoki ya solo oyo ezali kutu keno bokotala kutu même mbongo ba ministre bazo soate mais mbongo ya solo eza wana mais catholique na bato na ye baboyi yango yebisangano baboyi yango pona nini so basala intérêt Mengunza bino bozo ko réclamer accord à dialogue
accord bosinaki au basinaki le 30 juin Mundela Kenda lelo biso na biso kutu biso to préféré que Mundela aya po tangu ya dalaki makambo dalaki gestion dalaki mo malamu dalaki malamu mais débat na ye to tika biso na biso wa mbilinga to sala moi nini boy to zo ko kanate bino bangunza bolobi a catholique lobi B majorité lobi C opposition autant lobi B to moni soyo bokomi ko créer ba bloc et le ça va donc vous êtes complice quelque part boli bisa biso wana engagé biso to lobi mungunza pe ezo ko mona pesa bongo na mabe ya mboka yo sama lelo wa munza c'est comme si bino pe boza pe na ba pe na loboko na kati wana kotala kaka accord oyo ya le 31 tu ko signer awa muta boya moi violent ngo mais bino boye ko lobake que esengé na ya continuer aussi longtemps makila ya bana mboka ezo ko sopa na ngunza au moins quelque part bozo ko se contredire kotoyo masanga mso ba indo lo baboye kotoyo église kimangiste lobi boye kotoyo masanga msusu catholique lobi boye pasteur ngana ko loba bino bangunza bolobi boye monte que non quelque part confusion na katamboka lo bangunza solution nini dino bozana yango pour que mboka tolongwa na page auto ana ngo tokota na page msusu ezali ya accord bino bozali ko telemela ya le 30 juin topé vous allez avoir voix de sous haut et comme ça la que to atterrir na kimia pour que tout le monde a changement dans boka Martin Domingue biso zo tele mela accord oyo biso le 30 juin pour des amis vrai accord oyo ko pesa biso makoki na kata ko alors na kata bakor wana to bikema ezala catholique ezala mission ezala armée du Satan ezala nyoso tu wana armée du salut mais non armée du Satan ezala bango nyoso tu wana baya to sangana na bango poto sani token to mbongo na biso mbongo wana eza ebele mbongo na biso eza kuna ba Belgique abombela biso yango oh dans Belgique abombela biso abombela biso kuna eza biso fa pesa biso yango azana mbongo ebele soki to meno ko tanga mbongo Belgique tout d'abord et abomeli biso mfumuki mbongo abomeli biso mbutalo mu abomeli biso musée tutani babomeli nyoso wana to kolanda yango famille na famille même New York na catholique yaka Hollande pe koko na yo ye mutabomai ayato na batonto zo mbongo mais siko oreke bacha bitumba o bango bazotia bakoro bango bayena ngote to le vrai accord des alliés de 30 juin 1960 oyo Belgique a viola ye muta viola yango to zongisi bango oh to le Belgique a futa mbongo na biso mais muta telemini ba futa mbongo wana te musimbo donc musembo muta zo boya ke ba futa te pote mbongo ko bonga mais bangunza bino pe to moni be nil ba bofundi CPI to ebité soki bofundaka CPI linga ko yeba ke pour ce CPM de traiter makambo itali crime fait suicide génocide bofundi pe nil pas mais bozo koloba comment quelque part bozo comme makaka te po mutu avant mutu na tope mutu ça na likambo na yo ko funda ye mais bino bozo koloba ko to bozo koloba bofundi wa CPI ye bien côté bofunda wa matondo bozo koloba bino non biso to bofunda ba na CPI. Mais comment? Zela na to lipola. Biso to bofunda ba na CPI. Pote est-ce que biso to sala la mindu? Est-ce que biso to zana mbongo? Ya kusamba na mupeni. Te. Ndela zana mbongo naye, azana mindu naye. Mais biso to lobini mpemba lo moki na molimo oya biso ba fete. Yango nde ko bundela biso na to lakaki bango kino 2017 ba kosenga pardon. Ba yete. Baso na tete na bango. Mais suka ba komona bimanga na bimanga no. Alors suka ba komona makambo sema oyo ko yela bango ba le bateke no to avertir bango. Siko bango ba sosolité. Non ba sosoli. Bazo yimaye pote lokola za mundele lokola bima maître akosenga élève na ye pa pote. Matondo ni ba fanda wana poso bango. Mais oyo ko yela bango. Itali. Tanto pesa ki bango. Ba boyina. Baluka biso te. Or siko biso mokila molimo oya biso. Mabongisi oya azana yango. Epremi do sala.
biso soki tata mokela alakisa biso kake to kake ezalaka biso mbula ezalaka biso mais enokaka partout soki tata mokela alobi ke nona kotinda bango mbula ya kake eza maboki tata mokeli po te apesa biso na mbongo te po te mbongo elingaki eya na période bango bamosengo na bango Tshisekedi raison na Tshisekedi na papa Tshisekedi aza mpe na kati ya misère na kati ya pasi ya mboka mais baza na kati ya pasi ya mboka oyo fumuki mbango apesaki bango mayele bakende kotanga nano buzoba yango na université bamona nano buzoba yango sikoyo bake batangi buzoba yango orea mata fumuki mbango po atindi ali kotanga te amati fumuki mbango te ya mati na ye batika mati na baberge kasi ngunza bolobi ekola mundele eza mabe comment est-ce que fumuki mbangu akokende kotinda moto akende kotanga na ekole wana mabe aussi longtemps que école yango wana mabe yango nezo kosalaka bato babeba bafumuki mbango bino bozokotutela tolo ye wana atindi lisusu bapapa Tshisekedi bapapa kengo bakende kotanga ekole wana mais pour comprendre buzoba faut ça mais faut kende na buzoba yango ake atangi buzoba efala azoloba fumuki ndo we ekole yango na notanga ezane buzoba sikoyo yepesi lulenge po atangi français mon epesi lulenge mo sikoyo lulenge yango esili lulenge. Or, buzoba ko bango ba fe kotanga buzoba ne ko iko tonga bomboka te or mboka ezana buzoba pona ni po tanga ki français tanga ki anglais te bato me ba chinois tango me bazo ya epa na biso bazo tanga monoko na biso ta bazo tanga monoko na biso ezali pour ça la coopération na mutu na fatanga monoko or bango mo ba chinois kuna est-ce que bazala capable vraiment ya kotanga français te bazo tanga monoko na bango. Mais si vous êtes dans le côté na bango, moi je suis dans le côté na bango, nous c'est quoi hier dans le côté na bango, même invention. Réseau tout le monde qui nous même plus de invention et quoi y a dans le côté na bino. Mais si que biso yo yebi français, o yebi anglais, koko oya yo ayeba ki anglais ta ayeba ki français te. Alors yebi c'est le Cameroun, le Légeka. Bizate. Mon ko tout dans la. Si ko ba koko nyoso ba ko ya ko tel que no oui, ngai koko sungulu koko na bino. Nazalaka nganga buka awo na bana osasa bato bokoko tala nzete sungulu nzelo soko lambi yango osalisi ekosala sungulu po sungulu sunga muka maladi sungulu wana soko ya yopso ndoto mais sikoyo biso tango tangi oya bango lokola bakoko tokati to tie barrière bakoko bazo pousa na komena biso te po le seul biso loba français to loba anglais échec pour na biso tala construire na motina lelo. Alors, biso to ligne de tika batu na batu. Même les loki on en France. Ceux qui ba komi na ngonga na bango, ba ko pesa insertion na bango na bana na bango, yo mutu mwende fo tika. Na moment wana yo fo bima. Tika ba ndele ba tika bango na bango, ba initier bango. Pona. Siko biso pe esengeli biloko na ezale pa ina biso. Lokola biloko na pa na biso izate kokoso. Alors mboka ça, mboka kufi. Tala na banda école telema awa banda école telema awa to bimisena mukolo moko to bimisa muto mayele azate to bimisi ne bazoba na yango moni bozoba yango kalami te to koma pena période yango ba okole bato alors tant ba okole bato bino ba parents bino ba boti bo bali ko sala fête ya bozoba ya collation que no mwana biso ba kole ya comme licencié or to zi chômeur et bela na kata famille licencié. Puis autant ba chômeur boni ba licencié to zona bango na kati ya mboka o ezali keno baza ba coller bango na buzoba collation buzo bo sali fête bo ngino to sali fête ya solo keno mwana sisi kelasi licencié docteur mais chômeur zoba agno sala pote lelo so boza même médecin et c'est ngolo yeba banzete po yo sala kisi talana no ba ndeko bankumukanga awa ba didi mapasi ba yekolo ba banu ko sala mo banzete wana soki bato mayele bazalaki awa balinga ba soutenir ba didi mapasi na action na bango pote ba banu ko bongola azwe nzete sungulu nzeso alambi yango asali produit sungulu pona ko traiter ba ndeko ya biso ayi mais bato wana na soutenir bango bazate lokola mboka tolo na bozoba bazalaki combattre na ba médecin sikoyo na kata buzoba no ba kolinga te loko ya sika wana ekota na terrain tika biso bato tozo liabu na mbongo na biso na lolenge tozo lela tika biso ko ba na biso c'est encore ça
yango tina lobi ke no bazoba to formé bazoba awa banda école c'est banda to formé na mutu mayele te soki mutu mayele azalaki esengela tellement to lobi ke no to yango moni même bazoba wana ko bazobundisa Kabila moso bazoba ngo pote Kabila zana kati ya makila na bango te azana biloko wana te ko ya azana mayele oya ye siko bazoba bazingi nzira ya Kabila bazobundisa ba obi bazana position pe bazobundisa pe Kabila bo batangi na kola bazoba donc koko so eza makasi na mboka na biso soki to ko bongo na nete Matondo mingi bandeko boki bongo Ngunza Makabi, l'un des grands spiritualistes dans la religion africaine. Religion oyo kamami bongo na mokonzi na bango papa nkuso bo karapele karapé na ba télévision internet boyebie ye ande mudali bongo mutia bangunza kasi Ngunza toki botuki tuki intellectuel ba politicien bo simbi Ngunza sikoyo epa na bino toni bobeti masola bokoko toki bosimbi langue bobike à l'aide de langue est-ce que influence nini eza na langue oyo ekosala ke no mutu a créé po tomoni ke so tolobi français banzeto oyo pa na biso pe toana ngo a bandete ba manga bandete ba pai babenga ngo le papaye le mangue ebongaki etalisa biso mais bini bobi minoko na influence mais biso tolobi pe ba français bongaki etalisa biso mais influence ni langue eza nango na kati ya création ni Matondo mingi langue tout d'abord tant oyebi monoko ya mboka monoko eza lokota tout d'abord wana ya mboka oyo tobengi lokota ya mboka langue wana ya mboka ezali monoko oyo botami na yango est-ce que même monoko wana mwana batangisa yango te mais mwana ye moko abanoko ba papa est-ce que maman na ye papa ne muda yesi no bana obena papa to lolenga zo mela même mai lolenga zo yoka tata na ye na mama na tata na kuna ba ya na ye bazo benga papa eye pa sa biso azo benga papa ina kati ya langue influence ezali makasi soki to ko négliger le kota na biso ezambeba or le kota na biso to ko négliger en mote poto na kati ya langue manso na na kati ya langue mbongwana ekota na bato tango bato sikoyo babosani oyo ya bango bobosani oyo ya bino bolingi so kolanda ya bino te mbongwana eyelanga bino mais soki bozana boyoka na malunga na bakoko na bino na kati ya lokota oyo bakoko balobaki bino mpe bosani bokozala inspiré na kati ya lokota wana mais sikoyo biso lokota oyo eye eza lokota ya koya oyo bakoko na biso batanga yango te bakoko na biso bayoka yango te komposo pa biso alors biso foto on a le kota oyo ya biso le kota ya malamu oyo ezali ke no tozana boyoka ni na bango bakoko na biso koko na ngalo baki kikongo soki na lingena solo na no Congo mais soki na ki oloba ngo mais kelo ba français esa oyoka te et on peut en retard wana tata mokeli fa sala ba kaliki amana ndikanisi na ngai ezalaki nini na koloba yango pona benso te esengena loba kikongo pote na kozana boyoka na madungana na ba setre na ngai. Merci Bandeko Balandi, Boki Bongo, l'un des grands spiritualistes de Tolobaki Ngunza Makabi. Atalisi Yonenga Atalisi, Alobi a Ebele, et où t'es pas na bango, et où t'es pas na bisoté. De, ba réaction na bino, te mituna na bino, le sous-sultan, Bolanda, moi, vous allez bongo malamu mingi. De, tokomi ko atterrir pour la télévision, les bongo, les camboya tango, les camboya ngongande. Depuis que Ngunza tokomi kokele na moi tokomi kokele pe na suka émission nde soki boko pesa biso maloba ya suka pe na numéro oyo lelengi kani bakudon koza bongo bino Matondo mingi lokola tosalaki émission na bandeko bino bapatisa kolandela sujet oyo tolobeli na kosenga na bandeko na biso bakatolike bakimbangiste batémoin de Jéhovah armée du Satan bango nyonso to baya tosangana na bango pote eleko tozali za eleko tokosala mantata te biso bayinda eza me tosangana tokende koreklame misolo na biso o Belgique azala ntango bango bazo kolonga pembeni na biso
tango bango balingi te bazopesa te nkokozo or mosolo yango tokozwa yango na nzela ya mokonzi ya mboka oyo toza mona na nzela bango tokozwa mosolo wana alors masolo na biso lokola soki bokolanda biso numero ya telefone na biso ezali 085 153 0506 numero na biso ezali 085 153 0506. Merci beaucoup Boki Bongo maloba ya suka pona mokoma lelo oyo apingunza makabi atalisi nde bongo pona kolanda bongo émission na bino oyo bolingaka bongo mingi Afrika ya lobi na YouTube chaîne na bino Negro Spiritual TV anemo pe bongo lisusu ba numéro ekozala bongo affiché na se ya ba écran na bino nde tika ete kimia nzambe ezala bongo na mabota na bino nde tokutani mbala nsima. Ciao.